Ata Blandine Pemba nalingaki tache etikala na motema ngo ekolongwaka ve motema elobaka te solo namemi ngambo. Naza na esprit ya Werrason, naza na esprit ya Lobeso. Soki oza na bunzambe te ya donc bunzambe yango tobe ntango balobaki oza na kisi succès ye. Ntango oza nano bebe, sala sala temps. Ntango oza nano chauffeur, sala sala temps. Bolingo na ngai ekei ekei nango na mopepe ya kaina. Merci fidèle internaute sur www.recit TV na bato Congo des stars kade komisana oyebisa bino oyo ya biso micro ezalaka na bato ebele. Totambolaka po tolakisa bino actualité, totambolaka po tolakisa bino makambo ndenge ezoleka na kati ya Autoroute des stars. Bado Autoroute des stars, so oza star te awa oleka te. Biso na kati ya Autoroute des stars toyambaka ba star. Merci l'équipe technique mobimba ya Recit TV na kati autoroute des stars, babi Christian Malou, Christian Malou liboko trépied ya filmaka na trépied te mais caméra ebougeaka te. Merci à mon cordon G Love l'international. Merci à mon papa, papa Bruno, papa Bruno mosali na Nzambe. Merci na ba initiative ya boye, bayi ba initiative ya boye nde toza nango besoin. Papa alongoli chômage na ndenge ya bien, biso mpe tozalaki kaka na cadre ya idéologie. Babi micro na biso ezalaka na bapine, tokotambola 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 kaka nde tokomite bino, toyambela bino bastar, kaka nde tokomite bino, toyambela bino makambo oyo ezoleka na kati ya Kin. Babi na kati ya plateau na nga toa déjà na baartiste, toa deja na oyo lelo aza président ya masolo na ye, oyo lelo aza commandant de bord ya makambo na ye, asalasala mwa baparcours mwa moke moke, bodécouvrir yango na kati ya émission na biso. Babi Christian Malou liboko trépied, fungola fungola biso kaka ndenge ezalaka, eza lokola bia Mazembe ekoti biso position ebala te, yango Mazembe yango vide yango ebala. Babi na kati autoroute de star vitesse kaka ndenge ezalaka, bomona ya baartiste na biso président. Je profite déjà pour dire bonjour, bonjour. Ouais, bonjour motu na ngai talaka yo. Ndenge confinement, ndenge makambo ezoleka? Ouais, confinement vraiment, donc Nzambe azobatela biso na ndenge ya système. Tozaka na regret na baoyo vraiment donc Nzambe azwi molimo na bango. En tout cas biso bato totikali vraiment tozwa conscience na biso ezonga bango, donc ezongisi biso nsima, donc bamakambo to ekangami, bato bamona te bakosala nini. Donc déconfinement eza mpena te, toyebi mpe te date yango, donc ekangi biso toujours na bapalais yango ozomona. Président, tokende mwa malembe malembe, tomoni mpe bandeko baza, mwa présentation rapide mpona bandeko balanda biso. Na droite na nga, bonjour chef. Bonjour grand journaliste. Mwa kombo rapidement. Nga kombo na ngai Marconi, chanteur deuxième voix. Wana na deuxième voix. Papa, bonjour. Oui, bonjour grand journaliste. On se présentait comme John, comme na John Malanda, naza prince parole ya mouvement Ebumenu. Porte-parole ya mouvement. Donc c'est que mouvement déjà, donc base ba bureau déjà c'est salami déjà. Donc presque nyonso déjà c'est salami, nyonso déjà toza ça problème. Kitoko, président, nayebi te, moi parcours rapidement, peut-être bato bazwi occasion ya olanda wana kati ya star neti bave na nga Alain Kembela Chiwulu Pierre Babiken Mosengo patron bambota to place oza, bazwi peut-être occasion ya olanda wa lelo na kati ya Réussite TV. Moi parcours rapidement, bato bayeba président na biso auti wapi et puis lelo toza wapi. Ouais, moko baninga aza chanteur deuxième voix, nazalaki na Brazzaville epa Nzete Osama. Wana nini wana? Bon, nazalaki kuna, bon nga na Brazzaville nazalaki kuna banda 2001 puis 2014 nde naye kozonga na mboka mpona refoulement. Namonaki kaka façon makambo ekende eyekendeke na bien te, yango esalaki keno te na tourne, nasala na retour na mboka na ngai. Voilà, ntango na ye nabetaki kuna na Braza, nazalaki epa Nzete Osama, nasali na ye mwa bane ebele. Mais ezalaki, toyebi ke Nzete Osama azalaki DJ, nayebi te. Te, ye aza mpena complet, alaki animateur, chanteur mpe danser, aza mpena. Napesi mbotela. Nzete Osama chocolat sexy chocolat chaud. Donc voilà, donc album nga nayembaki ezalaki album ya Le Monde est méchant. Donc bana Braza bayebi, nasalaki, tosalaki nzembo moko Ainsi va la vie. Vocal nasalaki etongo nazwa na mokili ya kolinga moto nyonso. Mpo tozali bikelamu ya Nzambe, kolela na kolela mai ya miso eyingeli nga, mpo na kokanisa susi ya baoyo bazangi. Nazali se kokanisa liloba ya nzete Osama alobaki na ngai, mokwa baninga banegligeaka moto te, mpo olobi akoki kosalisa yo na nzela ye. Soki tembe tuna nzete Osama, Dominique Kemba kuku, Alexis Costode na ngai. Nisia coiffure papi kake. Babi Ken Mosengo ba negligeaka mutu te. Toyoka kaka conseil rapidement. Après pas wana sikoyo tana uti ntango nauti epa nzete osama mwa volume mpona bato wana tana uti epa nzete osama ale namoni kaka kendo bon toyokoma na 2014 esenga sikoyo fo tobimisa lisusu mwa album mosusu mais mwa barefoulement ekosalama. Namoni kaka ndenge système elekaki na comprendre yango bien te, nabi te fo nazonga na mboka. So ntango nazongaki mboka nabi te donc il faut na affronter sikoyo maison mère onga ba timbre na nga bena doki oyo ezosenga bena doki fo nakende kuna. Naye mpe na secteur, bana secteur babike no te biso fo toyetiki wana maison mère. Ah, bamisusu mpe ya koboya mpe bazoboya, ya kondima mpe bazondima. Le seul mutu oyo ya suka aya ko comprendre que no Pecho aza na vision eza vieux na ngai moko na José Malanda, place oyo tovandi oyo ya ye abi te voilà Karavia auberge. Sikoyo alobi na nga petit nga na soutenir yo mais koyokisa nga soni te. Wana série ba Bercy basali ba test na bango, ba Nicodème basali ba test na bango. Après nsima nango sikoyo nga na ye sikoyo ntango na ye bake kotika nga bazwi oyebi kaka na kini maison me pokota moko bato bakende kotika yo bisi mpe baya ya basheri batonda. Tokende mwa maleme maleme, nayebi ke bandeko baza tokozwa mwa tala basola mpe na bandeko nayebi te pourquoi calculer mbamo maison mère po kokóma na Kini baorchestre ezalaki ebele, yo régime mbamo maison mère po? Mais po déjà ntango tozalaki na Brazzaville tobanda obeta déjà moto oyo nazalaki na ye pembeni donc nzete osama aza fort, ozo comprendre? Barogaroga bazalaki. Rogaroga azalaki wana, mais soki tovandi ne tobeti na ye boye ye abanda okoka te, tobandi okimisa ye na baconcert ye moko ayebi bon akosaka. Roga missile. Oh, tobeta na parlement na bango na palais du peuple na bango, tobeta ye wana fara fara. Nzete osama mata boye tobeta danger ye bulu kake no ya kobeta na nsima tobima na population tu tokenda na bango abeta su concert wana te kota ye kote baza bango bayebi na défendre teke naboya nani président Rogaroga kote ozali nayebi koza président obetaka bien malgré bamusicien bauti okima yo mikolo oyo ozalaka na esprit oza leader ozwaka bamusicien donc eza makambo wenge moto ebanda makambo wana eza nango rien tobeta tokimisa ye. Totika na mwa barogaroga baroga missile. Voilà. Totika no toza nano na Kina. Pourquoi résumer bango maison mère? Osepelaki na nini yango na maison mère babima po? Te wana répertoire oyo ezalaki keno ya maison mère na bana travail wana na Brazzaville nalobaki keno te wana pale nango ntango nakokende boye eloko moko ebangisanga eza te. Yango esalaki keno na ye colonel azunga tina tozwi mpe na population toke na bango la samba playa mpo la samba bandima yo en tout cas eza pasi. Okuta banani kuna na kati ya la samba playa na Wenge Musica Maison? Te nakutaki ba Olivier bazalaki wana, ba Nicodème bazalaki wana, ba Tade bazalaki wana, bamiel bazalaki wana, baebwalo te bazalaki wana, masa na nga Kaferum azalaki wana. Wana déjà badepute balongaki déjà et puis bamasa na nga mosusu tozalaki na bango bachikapa banani ya Jaki oyo tobengaka nani masa na biso ya Jaki de azala na Njili ayaki mpena na voix ya Jaki, donc tozalaki ensemble quoi, voilà. Mais sikoyo ezalaki ndeni pourquoi ozwaki espace te ya obeta na Wenge Musica Maison Mère po toyoka ote na Wenge Musica Maison Mère bato badécouvrir yo rapide pa lobeso? Bon eza oyebi Wenge Musica eza likambo ya 12 ou 15 baolivier balaki wana lere moko botango biso toyemba mpo vetio ntango nga na ye maison mère abi. Ya bandinga tokende mo maleme maleme, nayebi te bato baoluka bato baolanda biso neti bave na nga Alain Kembela, Kevin Prince Mambo, Ken Mosengo na kati ya State babi mwana moke aza na Mercedes 2020 ere obeta masolo ya 12 nini oyelinga olakisa nini? 12 eza keno neti kaka keno yo oyo ozokanisa ke ndenge eza boye bazwi ngai ozomopani ovoi na yo eza wana mais lere moko bake epapetisoni bapeseli yo barapport moko boye ya bien te, lere moko boye mpe bakotinda mpe maître moko boye ya manzaka. Oyo tobenga bamanzaka na wenge. Akoya mpe do place ovandi, aye mpe atelemisi, opesa kiti. Olivier azosenga kiti. Ozo comprendre? Oui. Olivier azosenga kiti, pesa kiti. Mais bakiti eza ebele. Bayebisi yo telema mpo moninga no mpe musicien. Eh, avanda. Bazobeta déjà mwa ba 12 wana. Sikoyo ba 12 bazobeta yo soko esprit te. Okimi me ezomela. Okomprendre? Sikoyo nga babiloko wana ebando ye do ntango eya wana doki ezodenda. Ezodenda ebando simba te. Okomprendre? Mpona na esprit ya wenge. Eh, nga na esprit ya wenge. Vincent alobaki oyo aolongwa na wenge ake asali eloko te seke baloka ye. Okomprendre? Donc yango nazoloba boye na klima oyo eza tata wana ya suki ya milai longwa na nzela na biso, tata wana ya suki ya milai ko longwa na nzela na biso. E Yawera alobaki soko olongwe na samba ozwi eloko te seke baloka yo na famille na bino, okoma kolela na telefone tingarenya ya kiborebor bor. Wana ti eza na kati ya disque. Oh. Makambo ya lina bwaka mpe nayembaka. Neti mikolo oyo tozobwaka kamulango, kamulangwe, kamulango. Tokenda biso na malembe malembe, Maison Mère après. Ntango nakomi na Maison Mère, Vincent nazwi ngai, abengi Olivier, abi: "Olivier, osentir ye ndeni?" Olivier alobi: "Te, ve aza na tembe." Nabi: "Bon, ça va, totya ye na deuxième équipe, azwa nano formation, akota pene esprit yango nde tokoyeba situation na ye." Mais oyo akomprendre te ke ozala dans l'esprit, po yo moko olobi ke ozala dans l'esprit, non? Te, na esprit Vincent mpe ntango na ye nayembi, mpo vie ayaka lere moko, ntango ayoka yo na ndenge oyemba, ozo comprendre, ayoka yo na ntango oyemba, après nsima nango atali esprit ya public, ocomprendre, asepela ye to asepela na yo te. Soki déjà babeto, soki la samba playa ebetoli yo maboko, papa, soki olala esika bien, bato mosusu bauta bapoto, ayeba bato bakei na samba. Ya bandinga babetela yo maboko, omona te, ozwa mpe espace te. Omonanga te ndeni? Lobake omonaka bapesanga espace te, lobaki omonanga espace. Eza po travail ezalaki moke. Travail ozala moke comment? D'abord nanu mpo bazwa na Maison Mère, faut bakompane kozala travail, ozo comprendre? Biso nga mpe ntango naye Maison Mère, ya na bato mosusu bayaki wana sika, baza pena na répertoire te, mais lere moko boye nayela mpona ntanga bakombo ya bamasa te, ozo comprendre? Atuno mpe akote kuna bayemba ndeni mpo opesi ye mpe akepa ye lokola aza wana liboso. Oyede mpe bato baolanda biso, peut-être bayebaka te, mpo motu to alekaka na te mpe ke nga na danger, nga na danger. Okoyede mpe peut-être bato lelo bakozala koma de. Neti masa na nga Nicodème, ntango ayaka wenge, azala na répertoire mobimba te ya wenge. Nayebisa ye ayema nzembo ya telefone ya Vincent, elere mo atuna mpe mokonga ndenge kino parti wana eza ndeni mpe. Nayebisa ye akondima yango te, mpo biso baartiste tozala na biso kabongo, akoboya yango. Mais ye moko ayebi ke ah, ntango moko baninga mpe alali na maison, mais lere mona banotuna mpe basa kote wana nzembo wana yala ndeni, ozo comprendre? Pa ya na bamise mosusu, bachante mosusu baza na kati ya maison, mais bana répertoire ya Vincent na kala te, ozo comprendre? Neti nzembo ojuge moto na mosika ezali mabe, approche ye pembeni po yeba vraiment ndenge na ye. Bapekisaki nga na yo, soi-disant ozali mauvais, navandi na yo pembeni, namoni solele contraire. Chacho Mbala Kashogi ye, vraiment le monde est méchant. Nzembo na soko otuni bamise mosusu na maison, me bayebi yango te. Bon, opesi ye ayemba ngo, akoyemba yango te, ozo comprendre? Jour na liboso na Wenge Musique ya Maison Mère, oprouve le roi de la forêt na badéputé na ye. Nayembela ye nzembo ya nini, ya Blandine Pemba. Okorapele? Ya Blandine Pemba: nalingaki tache etikala na motema ngo ekolongwaka ve motema elobaka te solo namemi ngambo, kasi note perfusion nyonso na kidiba, miso eyokaka soni, kasi motema etikalaka mpona courage na yo. Nasala nyonso na mikitisa epai na yo, nasala nyonso na mikitisa, kasi ondima ngai te. Mabipala ezangaka te na bolingo, kolinga te lobi okufa bakunda na bosana image oyo nazalaki kotala, oyo mpe nazalaki kolula ye. Tokende mwa rapide, après Wenge Musique ya Maison Mère. Après Wenge Musique ya Maison Mère, naye kovanda na raisonne nga bi te. Makambo ezokende bien te doki. Tala kaka doki mwa bacoincement ezali banini nini doki voilà. Ba 12 15 faut pesa minerval. Artiste na pesa. Kuna bafuta minerval. Eh, bon kakola ya alia minerval te yo mata kojo. Ah, bopesa bafuta minerval. Olivier alia mwa eloko te yo mata kojo. Bo bango bando buleke no net Olivier wana bando kanta maison mère wana eza ya ye. Ah. Nga nayebisa yo. Mais lelo aza te. Kasi yango wana naloba te abulaki wana pala père na ye. Mais pala père na ye te. Donc posi ba micro fufuta minerval. Eh, papa. Opesi mwa eloko mona mikolo na pena ekakola yo oleki bango yo eh, suka yo mata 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 ke eh, wana mpo opesi mwa eloko mais soki ezangi kaka ba eh, nana otyoka moto atyoka aza te donc omonaka moto aye ya sika banini aza na makambo na ye kuba matinga Ndenge biso kiancienité wana mpo na bezombe kiancienité mpena batala yango te mpe so natala mpena oyo mpena aye na makambo na ye aye mpena na makambo na ye eza keloko te moko boye na poto ebengi peti na biso batini mpe mwa eloko ah, nini boyebisa peti na biso siko biso toza na mosala sikoyo appui Ozo comprendre yango esalaki ke no toyeba te na ba maison mais soki te espace ezalaki na sikoyo ekoma nde nini pa lobeso te lobeso nga ntango lobeso alongwe balongwe na kolo nga natikali wana ah, banomona déjà na kati ya wenge moto abando lide bachanson oyo na deuxième équipe ezalaki nga babiloko to ya 28 minutes wana lide yango naye kopense abi te kote nga na nanga animateur donc nga nakobwakabwaka mais ntango ekóma na champ Esengi kena ba mukwa pe faut bazala. Yango ayebisaki mwana Mike no yaka eh, yo terire orchestre. Sikoyo wana ezalaki bosangisaki to bouti place moko ezalaki kosangisaki to ezaki yo ozalaki nde travailleur na ye? Te omoni lelo ekoma ye moko alobaka GDG. Ye elumbe topesa kombo ya orchestre elumbe lumbe GDG yo ye na plan nga na ye na plan esali GDG. Donc kosangisa sangisa. Esali GDG. États-Unis te. Po bazala na force point. Bazala na force po ba sangana sangana banini lelo bakoma uni yango ezali États-Unis. Baza na force. Siko yango esalaki keno force wana elumbe lumbe ezalaki soki tobeti boye osanti keno te elumbe lumbe GDG beti. Ntango ekomi wana ake ba tokosala nde bamakambo tobimisi nzemba fo patron tobimisa nanu tombola ebele esalisali neti kaka abi bosaba toyo kosala sikoyo album tosali album tosali générique na ye aza nango kota aza nango tokosala na nzemba faux patron ya ve na biso Corel Kinjatina ya poni asali nzembo wana tiango na media talaka nzembo eleka na TV mais leader avanda na ye na palais sans intervention nzembo eyokana te wana kore ye wana alobesaki na ye Uganda ayesi biso kena bana mai nazoya avant akende kutu en tout cas napesaki bamerci te bakanga ye avant akende kuna alesa biso baloso na bapoulet akabolela biso bamusicien wana te au revoir nga nakei mais nakoya akei ntango akei ayebisike mwana mai nake luka bacontrat ntango nakoya boya mpe tobimisi ka ekenda ye Aziz talaka voyage neti kaka nga mpe nakokende nake kuna makambo esimbi te seke mpo nabeta retour na mboka siko kote nakendaki kuna esimbi te nde baya kobloquer kokolo beso kota azali bambota to mpo na ye mpo ye nazalaka na reconnaissant mpa na ye kua oye mpena ta na lungwe maison me amemanga alakisanga bajournaliste amemanga na bachaîne tout ya mboka o po ye mpena kota actualité ça va. Eloni esalaki olongwa pa lobeso? Mais ye atiki mfuma ye akei totikala kore. Kokende na ye eza te ke orchestre? Te papa ina nde mobimba orchestre ebetaka ata concert moko te torepetaka te nayebisa yo torepetaka te totikala na kore tozala na siège ya Bova ntango tolongwe na Bova tolongwe kuna toye na Kasavubu na Mangaya totikali wana siko kope ezosimba so tozorépéter te tozosala eloko moko te donc na expliquer mpo bana poto balanda biso mpo baya lobo te boye na boye bana poto balingaka makambo ya boye ozokopana neti Armel Mopao alingaka boye ozokopana Bob Kaungu bwaka mbongo alingaka makambo ya boye abi oh epeti yango yo kala wana oza kaka epa lobeso mais makambo na bino eke bien te nayebi te naza lobeso akendaki voyage mais kota akenda bakanga ye totikala na corée mais corée eloko te ozosala nini kuna tovandi mpe namoni keno makambo yango eke bien te yango esalaki keno te. Ye atika na GDG na ye elumbe-lumbe GDG, biso tozosala sikoyo elumbe-lumbe nouvel esprit na moko ya bandinga na ba Belekas, na ba John Malanda le porte parole, okopane na ba Nelson Malanda, bango wana ba bureau oyo bazo soutenir mouvement, ba colonel José Malanda, ba docteur Nzau. Talaka ba docteur babikeno te, topuye petit wana ke liboso mpo nkunga aza nango wana doki deux fois. Moko baninga, toyoki mwa malembe malembe, tosokola deja na tobeta sikoyo makambo ya Ye chanteur na ngai, pesa kombo na wansi. Marconi. Marconi, deuxième voix. Pourquoi ofandi yo en tant que musicien, opréféré ka ozala na nini? Yango epusaki oyo impliqué groupe? Bon, miziki nde eza wana, eza kaka litoi, patience, volonté. Yango etinda ete tozala ensemble, totravaille na moko bandinga banini. Mais tovanda, okovanda mpe en tant que musicien, okovanda te, opréféré ozala place moko peut-être olia te, je sais pas, ere yo préféré kotuna osanti mpena tose retrouver. Totravaka na biso, toza mpe na basoutien mwa moke moke na ngolo ya Nzambe, emonanaka nango tozali. Okome kosepelisa bato baolanda biso mwa eloko moko, bacomprendre pena ke wana. Pesa eloko wana toyema na déclaration d'amour, pesa mwa eloko wana, mwa extrait kaka, voilà. Tala yeyeye, tala lingenga libongwa minyokao, babimisi bolumbo mitema na bango, bayoki ata nsoni te. Nga namoni linkambo yo ekosuka wate orlie bigogo nga buki awa yokomokende yo tika bachagrin, awa yokomokende yo tika badouleur. Félicitation wana, nga napesi yo mbote, na profite, napesi mpe mbote na ve na nga. Tive Bokul, Jania Robaz, Petit Kiala Lebuga, Willy Mango. Lelo oza na orchestre, lobi soki oloba toyoka maloba oyo toyoka te lelo. Bon, miziki eza compliqué, mutu na mutu à travers la vision na ye. Nde toza na minute oyo totravaille ensemble, mais moto ya moto wana vision na ye. Yango mpe ezaka sangisa sangisa to yo mpe bazwi yo mpena kaka mwana groupe, opesa mwa kalpa. Te, na mpe na mwana groupe, toa mpe na parle, toa même moral. Mwa kalpa mpe bima. Mwa moke moke bima. Porte parole, nayebi te makambo nini yo koloba par rapport ya groupe oyo. Nayebi te, yo osepelaki okotamba moko mpo olobela makambo, pourquoi opréféré kaka groupe oyo? Bon, parce que so na préféré groupe oyo Mwa volume, mwa volume mpona bato. Oui, na préféré groupe oyo eza d'abord mouvement na biso vraiment. Donc toyebi ke makambo nyonso to ebandaka na mpasi, esengo ya liboso. Boko osepeli bango na pasi, mon frère, moto basepela na pasi. Na vie, linga obanda nde na pasi. Soki obandi na pasi, Nzambe akoélever yo nde okomata. Et je crois okotala, soki nakoloba, nakopesa comme un exemple par rapport ya bavieux na biso Sankara. Je crois babanda vie na pasi. Je crois place azali, babanda vie na pasi, vraiment na pasi oyo biso kutu pour le moment kutu omona mwa moke, mais bango mpenza bakemba. Yango wana mpe nalingi naya na pasi wana. En tout cas, Nzambe akosunga biso. Ndenge évolution ya groupe, ndenge makambo ezoleka? Oui, groupe ezoleka très bien, évolution ya groupe eza très bien, vraiment normal, normal vraiment. Bamusicien baza en forme. Bobanga te? Tokobanga nini? Tokobanga nini? Kobanga mwa moke ezalaki par rapport ya problème ya maladi yaka koattaquer biso oyo ebouge monde mobimba, coronavirus. Mais soki te, mouvement ezalaki déjà, donc ezalaki mpenza na marche vraiment. Bon, na problème ya coronavirus nde tostopaki mwa moke, et puis tozozela jusqu'à nouvel ordre. Soki epesami nde todémarre makambo. Mais d'autre part, toza toujours bunda mwa moke polise kaka. Yango nazoyebisa donc bamusicien na nga, oui, nazoyebisa vraiment, nazobenga bamusicien na nga, badanseuse, bachanteur, baya vraiment. Malgré ça tostopaki, baorganisaki lokola groupe panzani, mais groupe ezali mwa coulisse moko boye quelque part. Tobandi déjà, toza toujours démarré. Yango nabengi siège. Bon, baya juste en chaise na biso na Karavia, chez colonel José Malanda. Place toza. Donc, place tozwisami wana. Awa. Wana veni. Donc toza juste sur avenue Kikwit numéro 5, donc croisement avenue Université. Soki okitika wana, otuni flat Karavia chez colonel, baexpliquer yo mbala moko, barejoindre biso. Toza wana vraiment. Et puis soki amoni ke bon, na bongo na adresse, akokobunga parfois. Contact ya mouvement eza wana, je crois nakopesela yango. Topesa numéro. Président, tomekosolola nano par rapport ya move. Nayebi te, osala single to eza album? Bon, tozosala single, album ekoya nsima. Na début bakendaka nanu mwa malembe malembe, ozo comprendre. Biloko eza na kati ya nzoto, ozo comprendre. Pense que eza na combien de titres? Eza na trois titres, eza générique moko na deux rumba, donc faut totanda yango mpe na bongo. Wana oyembeli nani na barumba? Tele na nzembo ya Déclaration d'amour, toyembeli producteur na biso Orlien Bigogo, grand prêtre Bigo Pro. Ye nde azalaka na Paris, ye nde moto asoutenir orchestre, nde moto alobi keno te etinanga fo okende liboso, voix na yo oyo eza rare. Tosolola no mwa maleme maleme. Po opréféraki heure omoni ke pa lobeso mwa Jésus okende bien te, okotala ata mwa gauche à droite te, mwa Ferre? Papa, nalembi baorchestre ya bato te. Outi epa nzete osama kuna, oye na Maison Mère, oye epa lobeso, osala nini? Oza déjà tokenda, omoni nde tokenda na bagroupe wana, tokenda aux esprit ya baleader, oyebi, toki pene ozwi esprit. Donc nga na esprit ya nzete osama numba. Naza na esprit ya Werrason, naza na esprit ya lobeso, ozo comprendre, eza na kati na ngai te mpe chante na ye Maison Mère. Yebaka evention epesoka bi abwaka bwaka, oyeba yango. Et puis na ye epa lobeso, lobeso anima te, mifungo nazala mayele wana esprit. Siko ntango nalongwe wana, papa, nakoki esu na orchestre mosusu te, nalembi, nalembi, mpo ntango nakokende lisusu ekoma lisusu te mystique. Meka koloba mwa vérité babi live performance ka nde tomesana oloba na Radio Toyite Star. Nayebi te, na orchestre oyo baya, est ce que bofutamaka to ezalaka ke bobose? Papa, musique nini, orchestre nini efutaka bamusicien na mboka oyo, apa Quartier Latin? Ah. Nga nayebisa yo. Bona Maison Mère oyo leka. Te, Maison Mère wana bafutaka biso deux fois na année, la rentrée na décembre, fin de l'année, c'est tout. Ndeni na janvier, na comprendre te, bofutama ndeni? Neti bana bali bazonga classe, Vincent atiaka mpena mbongo na agene na bamusicien, apesi bamusicien bakaye. Bakaye? Apesi bakaye, apesi na mwa enveloppe kote okende. Chaque fin du mois? Te, chaque fin, ah papa, chaque fin du mois. Ah, to soki bobeti conseil, bozongi avec mwa système, bokozwa, mais ya fin du mois te. Lobeso mpe ezalaki kaka boye kaka? Bon, epa lobeso mokolo nini ati kofuta biso? Bo sikoyo na bana bato. Te, ngai nayebisi bango wana même moral eza ke tobeti conseil, mbongo ekebima, mwana mai 1000 $ yango, cachet yango. Mais ngai tant que leader nazwi mwa ndambo yango oyo, ndambo mosusu totya na caisse, ndambo mosusu bana mai borécupérer, ozo comprendre. Tobetaki conseil le 8 mars, zela, tobetaki na le 25 décembre, ocomprendre, tobeti le 25 décembre, cachet ebimi, bana mai cachet yango, ngai na kosimba yango te. Ote leader aliaki mbongo, bokabola, bakabola. Mais kokabola wana te, bamusicien bazala na basystème na bango, ekomela bango danger, bango na bango te. Ah, misiki evide wana, tozongeli barep rep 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 rep. Le 8 mars toyei kobeta awa na siège, billet totiaki na biso billet moins cher, 2000 francs, bato mpe bakoti na bango. Concert ezali otala, eza na Facebook na nini olekisa. Ke papa Dor aide biso mwa abalance mwa eloko. Voilà, mwa système ebimi. Ah, bana mai, ngai naboyi na ngo te, leader asalaki boye, asalaki boye te, lari yango wana. Ya baninga, apparemment oza sûr na yo moko na aza nsima. Nzambe. Tolingi toyeba, est ce que musique ya Congo etambola vraiment na kisi? Mais kisi ezalaka, toyebi teke kisi ezalaka, kisi ezalaka. Kisi eza? Kisi eza. Musique ya Congo, oh, soki ezalaka ndenge ndekano, explique biso bakisi yango mango ndenge. Mais kisi eza Nzambe na oyo osambela, kisi nde yango. Oh, bo papa, yo na mosala na oyo ozala na kisi te? Kisi ya ndenge? Baolia bafanda, baolia bafanda. Biso toala bapapa Bruno, babi papa Bruno mosali na. Kisi ya nini? Kisi eza, kisi ezali, kisi ezali, papa. Nana bwa. Ya makasi. Ya makasi. Nana kisi ya Nzambe. Yo kati bakisi ya nini? Nakenda na toilette, nakenda kolia banie. Oh. Crise ya bonzambe, motu nyonso, même avant mata podium ya Maison Mère wana, soki oza na bonzambe te ya, donc bonzambe yango tobe ntango balobaki oza na kisi, succès ye, succès wana euti epa nani? Epa Nzambe, epa na yo te. Soki epa nganga yango, omonaki baya bakendaka lere moko boye, ake. Star, nayebi te, ere ozapaka, otala télévision, ozape, nani esepelisaka wana bagénération na? Génération nanga? Ata na Wenge Musica Maison Mère, na Jet Set pa ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, na Team Wata epa bina file, ere ozape boye, nani esepelisaka otala biloko bi te yayo akosaka fort? Te, mwana mai wana, sans blague à part, azobose bien. Bina File azobose bien, et puis Matadi mpe azobose na ye bien, nalandaka na bango. Siko place nini osantaka na okoma te, ochange mpena télévision, bosanti a place oyo mona koma te, faut nasala effort nakoma place oyo? Te, ezaki problème ke non, faut nasala tout ndenge bana mai babimisi baplan na bango, nga mpe nabimisa baplan na nga, bayoka ngai. Nani mpenaki a non, nakomi te, oyo oyeba? Nakokoma te ndenge nini? Parce nga na grand chantier po Wera azwa yo, faut ozala grand chantier. Ozo comprendre? Mpo balobeso bazala na yo pembeni, se faut ozala grand chantier. Ocomprendre? Des fois te toke na eloko wana. Bolingo na ngai ekei, ekei nango na mopepe ya moyekobouge, ezali te. Alebi koko, yaka, yaka, papa ya bana nanga ole. Bolingo na ngai ekei, ekei nango na mopepe ya kaina, moya kosimba ezali te. Orlebi koko, yaka, yaka, papa ya bana nanga ole. Nalingaka yo mingi ole, kotika ngai te ole. Ata yo moninga pamba e, oyebaka naza kaka wa yo. Ata yo moninga yuma e, oyebaka naza kaka wa yo. Ou bébé, si tu me négliges, sache bien mon amour, je suis toujours à toi. Eh maman, eh, salela, salela temps, ntango oza nanu mwana ye, salela, salela temps, ntango oza nanu elenge, salela, salela temps. Ya bandinga, tokoma déjà. Kosalela temps. Mwa eloko moko bolinga nasala. Nonono, nga na boye, nga na bononono, nga na boye, nga na boyere, nonono, nga na bolibala, nonono, nga na boye, nga na boye. Capitaine Manoka, napesi yo bambote. Toshite, tokoma. Merci. Tokoma place oza ya bandinga, ere otala na parcours na yo, basouvenir nini ya mabe ozala nango na kati ya musique otaka? Basouvenir? Ya mabe ya ofanda mpena, olobi oyo so na oyo ezinango esala mabe. En tout cas, ya mabe eza trop, mabe eza trop. Eza ke lere moko bozala, lere moko boye, ya na bata moko boye, ozaki ozotravaille fort, ocomprendre, ozotravaille fort, mais soutien eza te, ocomprendre? Wana basouvenir ya mabe. Osanti ke no, ozotravaille fort, omisala mpenza ke no, misala, mais soutien mokie. Wana sikoyo kote mpena namonake. Oyo nini osantaka so na raisonne naoka bien na kati ya musique, souvenir ya bien? Nde nayembaka, esalanga bien fort. Soki naoyemba, naomona ke soki nayemba. Ofandi peut-être otala lobeso, otala neti na Wenge Musica Maison Mère, mwa bolamu moko boye basala yo oyo etikala yo mpena. Te, nga bolamu na ngai epa lobeso namonaka. Bénéfice moko boye bando. Kasi yango na te, bénéfice na ngai oyo kote oloba epa lobeso, eza alakisa nga mpena bachaîne nyonso ya Kisasa, akokutisa nga na bajournaliste minene, kokutisa nga na boye, apesanga barelation, mwa numero, mwa nini boye. Neti yo nazwaki epa lobeso, nazwaki ya kontaki na lobeso te. Lobeso moto alakisaki ngai yo, après yo mpo komo tokomo osolola bongo te. Bosoko nazala ingratitude epa lobeso, koma. Faut. Orekondaka mpena nde oza reconnaissance ezongaka, oreconnaitre mutu ke Lobeso tozalaki na ye ensemble, tokabwana na ndenge mabe te, donc okopesa ye bafleur na ye. Merci beaucoup, babi Christian Maloba. Biso mbele suka bisaka kolobo suka bengwele ya basoda makasi ya Récit TV na kati otoko star. Et puis mpe na ngai nabosani te. Nakati yo te. Tobenga yango live. Totikela yo micro, bosolola na bandeko na biso. Babi ve na ngai Alain Kembela, Kempin Prince Mambo, Riva Mambo, Hervé Fashion Mambo, ve bambota to place oza masa na nga, drapeau ya Congo na kati ya Afrique du Sud, Christian Malou, Christian Mola, Christian Mola, soda makasi, bambota to place oza. Christian Malou, le grand cameraman ya swag, ya simba caméra tya atraité te, mais caméra ebougeaka te. Bambota to place oza. Babi ve na nga Chirungu Pierre, Nice Makwala, mwana bato, soda makasi, Nice Makwala, Nice Makwala, soda makasi, masa na ngai Patumbo, Patumbo, bamota to place ozali. Babi baabonné tout ya Récit TV, place makambo yango oyo, place makambo ezalaka. Babi Autoroute de Star, toyambela biso, tolambela bino kaka bastar, tokontinue koyambela bino bastar, tosalela bino kaka mosala na cadre ya idéologie mpe na cadre ya système ndenge ezalaka. Babi bomesana kaka kokoma nde bokomaka, bosolola na biso kaka, numéro eza wana nde na cadre ya idéologie. Merci à mon cordon G-Love l'international, Christian Malou, babi papa Doudou na cadre ya image, babi live performance, porte-parole. Totikela mwa message, opasser message par rapport ya mouvement mwa radio, puis tosisa na président. Merci le grand cameraman pour la parole. Je crois nazopesa programme ya mouvement ndenge ezali. Je crois toza na single, tozobwaka single eza wana, tozobwaka. Et puis eloko na koloba, bato bakolanda biso, bao baa na besoin bazwa mpe badédicace wana na single. Je crois na kopesa numéro ya mouvement mpona bacontacte biso. Oui, mpona bazwa biso, na kopesa numéro ya contact. Bon, mouvement toujours eza toujours en forme, mouvement eza na forme. Je crois nde nauti oloba liboso ke toestopaki par rapport ya bokono oyo etungisi monde mobimba, coronavirus. Yango tostopaki mwa moke, mais pour le moment toujours toza en forme. Yango nazobenga bamusicien na ngai nyonso bayaka na chaise na bango na Flat Carab ya chez colonel José Malanda, avec tout le respect que je salue. Bon, donc baya vraiment na bafana mouvement ya groupe Elumelume, baya vraiment. Et je crois nazopesa numéro ya mouvement mpona bacontacte biso. Oyo mpe na besoin azwa dédicace na single na biso wana, bon, contact na biso eza +243 81 95 10 597. Nakobandela lisusu: +243 81 95 10 597. Je crois soki obengi biso wana, ozwi mouvement Elumbelumbe Nouvel Esprit Emukwa Bandinga, oza wana vraiment. Merci beaucoup, babi Christian Malou. Oyo tobenga yango live performance, place makambo esukaka ya bandinga. Biso totikela o na musicien biso prouve biso mosala mwa mbote par rapport masolo nde ezalaka. Des te bazela kaka bana Kini, bana Paris, bana monde entier, bazela bomba na public ezoya. Bomba na public ezoya, eza single, eza générique na des chansons oyo bakozwa. Donc voilà, Déclaration d'amour eza rumba moko oyo eza pena principal. Bana nayebi ke ntango ekobima, baosanti ke non, baforce ya mokwa baningi ezali quoi. Donc voilà, donc nakopesaka mbote epai ya maître Pierrot Cor, papa na Emerode, vie na ngai ya balai deux fois te. Et puis nabosani te Yagi Armand Etoto na Brazzaville, nabosani te Willy Major ya mama Kasia, talaka ye. Nabosani te Mami Kamba, Mami Kamba, bisous ya trop na yo. Et Suisse Cosmétique na Paris, mama Angèle na Brazzaville, mama na biso moko kwa. Nabosani te Bob Bob Kaumu Bwaka Mbongo, ndeko na ngai. Nabosani te Mardoche moko Mvula Simba, mwana Kikwit, Junior Nzofele, trois fois grand Mayas na Belgique. Nabosani te mama Letissa Mwanga. Donc nabosani te Armel Mopao. Sikoyo nakobwaka na Kini awa. Donc nazobosana te ve na nga Sergino aza wana, ve na ngai ya Kishinga Mpemba, ve na nga vraiment. Donc Nelson Malanda koto ozali, bamota trop mpo na yo. Nabosani te John, John, bajohn baza mibale, oyo ya porte parole te, mais John mosusu kwa ya Karavi. Donc mbota toko na yo, nabosani te docteur Nzao Jean Pierre, Jean Blaise Nzao, vie na nga azo soutenir ngai mpe des fois te. Nabosani te Kotazo Paza wana ingénieur na Résideso. Nabosani te, donc baza ebele. Jirese Mesa, vie na ngai John Boxer, grand maître. Et puis tobosani te masa tozwa mwa eloko. Ntango oza nanu mwana e, Salela, salela temps. Ntango oza nanu elenge, Salela, salela temps. Ntango oza nanu bébé, Salela, salela temps. Ntango oza nanu chauffeur, Salela, salela temps. Bolingo na ngai ekei, ekei nango na mopepe ya kaina, moya kosimba ezali te. Orlin Bigogo, yaka, yaka, papa ya bana nanga Orlin. Nalingaka yo mingi ye. Orlin. Kotika ngai te. Orlin. Ata yo moninga pamba ye, oyebaka naza kaka yo. Ata yo moninga yuma ye, oyebaka naza kaka wa yo. Bébé, si tu me négliges, sache bien mon amour, je suis toujours à toi. Yeah, maman. Hi. Salela, salela temps.